basali baye bate ya sango sango ndamu bate ya sango sango malamu yango neliloba na nzambe liloba na nzambe yango neliloba na nzambe esilobiko yango neliloba na nzambe liloba na nguya yango neliloba na nzambe ezali na biblia yango neliloba na nzambe Toma Daiden sakola liloba na nzambe basali na nzambe nyonso na ngoma na Siona Evangeliste Twala Aerozan Evangeliste Bola te liloba na nzambe Evangeliste Kango L'Éternel des armées, que ton nom soit béni. Encore. Bene la Christ Jésus, mon moi. Bene ma carne, son autorité, la puissance, pendant que le puissant mon Satan, donc manganga batiol, mais son magicien, ma pharisien de votre domination, autorité, pense des ténèbres, esprit méchant, dans le lieu céleste et dans la est. Ouest, nord, sud, nord, makanisi, na Kongo, na Yesu, kwa mwana tata yao, Bimon, Panzama, paralysé, boîte na Gehenne. L'opinion sur un bindo, longwa na est, ouest, nord, sud, au nom de Jésus, Bimon, sont neutralisés. Kobele la milimo mayele, makani, savana banzana, bachamilembo. Na komona nkolo Yesu bele manukiawa kujeni hapa. Alléluia, alpha omega, omnipotent, omniscient, omniprésent, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu d'Israël, Dieu de Mandai, de la RT Congo. Yahweh nzambe tata communication ma communication glama ete yo zali nzambe wa Congo démocratique na kati na ngonga watu maliboso tata epa na yo nzambe na bomoi na tina ete liloba na yo yokana na kati na RD Congo mpe bipai biso ba na yo bazana kati na ngonga o mpe bachende na kati na mokili leo latin toma na yo na ndenge kokina muyo musantu na temala mayo kana na kati na cholema ndai bipai biso ma pota ngoma elamu pona nzambe na communauté nkolo wa biso. Amen. Wala baninga balingami kati na nkolo Yesu na bileko bia nsuka kimia na masia mwana nzambe na bomoi kimia na nkolo Yesu ekamba bino panso eskeza libino na mpoko oyo lelo sabato ya yambo na kati na sanza ya juillet to sanza ya sambo juillet to bengi yango etali sanza ya justice ya nzambe ezali sanza ya verite na kati na yango na bongo nzambe na bongo atelemi mpona ko telemisa OP 125 mpona ko bengana mabe ete mabe malimwa malamu mapunjwa bipai biso pamba te malamu mazali nzambe mabe mazali ye munguna Satan na tango nyonso na kati na ngonga ye ezali esengo komona ete solo kobanda mukolo mwa mibale moye moleki mibutuku motoba 60 ans ya kozala souverain 60 ans ya lipanda na kati na lipanda mbula tuku motoba oyo tesami na kati na biso tozaleli na bakolonialiste te bakendeki batiaki biso na boombo biso moko totikali mpo te totonga mboka na biso tosali mpe promese na kati na mokili
mupimba ete sikawa biso moko totikali tokobatire tokotonga mboka kitoko koleka. Nous bâtirons un pays le plus beau qu'avant. Les alaki promesse tout cela qui na monde oyo. Basusu bobotamaki na noté. Basusu tobotamaki déjà. Les autres qui bampaka boye. Mais les 60 ans, tout comme on a été, Bilakawa Topesa qui était, nous bâtirons un pays le plus beau qu'avant. C'est Bobele Makelele. Koelana, succession par-ci par-là, sécession en awa, c'est la longueur, Tolingito Kabwana, Aliko Zonga, Azongi Bobele Boenaboy, Nzokane, rébellion Bipai Biso, Koelana Bipai Biso, Mugul Bipai Biso, Kino, Tokomisi le Lombo Kaoyo, na niveau ana Ekomeli, c'est-à-dire, to kei tenza ko toucher ti na cette zone ici économie ya mboka yango mboka monene me et kei ti na mabele evandi. Il n'est pas encore tard pour tonga. Il nous faut tout simplement renouveler conscience et que solo na makanisi masika to ko kende liboso ko sala oyo nzambe na bomo asingile te to ko sala na ndenge ya lingi. Nyonso se na kati na bolingo, nyonso se na kati na komikitisa, nyonso na kati na kubanga nzambe, nyonso se na kati ya kotosa leta, nyonso ya komemia mibeko. Na kati na mukolomoye tozali na 818e clé. 818e clé, to komi na kati na mposo oyo ezali semaine de la justice de Dieu. Poste Kokota 818e clé, ezali semaine de la justice de Dieu. Mposo ya bosembo kwa nzambe oyo tokokota na mukoloma lobi lundi kinokuna. Alors nakati na mukolomo ye tozali na kati na makoma santu mais tokoyoka na mukanda mwa misala ya Bantoma, acte des apôtres chapitre 17 verset 22 kino 31. Acte des apôtres 17 22 à 31. Titre nangoni était Paul à Athènes. Paul à Athènes. Alors nakati na likomiliango Paul à Athènes. Paul debout au milieu de l'aréopage dit: Hommes athéniens, je vous trouve à tous égards extrêmement religieux. Congolais, peuple de Dieu, le Seigneur nous trouve extrêmement religieux à tous égards. Car en parcourant votre ville et en considérant les objets de votre dévotion, j'ai même découvert un hôtel avec cette inscription: à un Dieu inconnu. À un Dieu inconnu. Ce que vous révérez sans le connaître est ce que je vous annonce aujourd'hui. Le Dieu qui a fait le monde et tout ce qui s'y trouve, étant le Seigneur du ciel et de la terre, n'habite point dans le temple des mains d'hommes. Il n'est point servi par des mains humaines comme s'il avait besoin de quoi que ce soit. Lui qui donne à tous la vie, la respiration et toutes choses. Nakati ngonga oyo malobana mutuya ndimayoka na nakati na libota liye makati na makamba patena Yesu na ecclesia kino libanda na bachami bilembo masu mabongo na ngana mulimo santu pour le commentateur na communauté nkolo wa biso. Amen. Yango nakati na mukolo moye tosangani banso mpona koyoka melalo bana nzambe histoire ya moko wa Bantoma oyo azalaki mupunzi wa Lingomba
abandonné pour le christianisme était, vous avez vu Saul de Tarse, tout ce qu'il a fait contre les chrétiens. Mais Nanzela Damas, que l'on a bon monani naïe, était solo, Mikolomisatu, alali akwena mabele, 3 jours et 3 nuits, qui n'ont coloé kotinda, Ananias Moussale linaye, pour na kokende, kosambela mpona ye, peut afongola miso amona. À 3 jours seulement, Paul était devenu croyant en Jésus et converti. Pambate na kotele manaye apesamela kilibati sinamai mpoete abongola motema na bongo compté parmi les apôtres na ndenge kolo Yesu aponaki ye ayaki sima kozwa ndingisa ya bantoma banso basangani na kati na rassemblement moko monene basangani bayeko pona ye ntoma Paul na moninga na Barnaba bakende pa na bapagani petelo na bamusu batikala epai na bajuif donc bayuda bana oyo ya Abrahama bayebalapaki ndai na tata na bango uta na ebandeli oyo Yawe asalaki ndai na tata na bango atindi bango babale wana bakende pa na bapagano nde Paul babandi mibembo na bango awa na awa mais bisika biso bande kutana na bajuif kino bekukutana na mboka oyo bekukutana na basanga na bajuif. Alors bajuif bayoki message ya Nzambe kati na Paul, batu mingi bayoki basepeli na message yango mpona lobiko, mais bajuif bazalaki awa na awa kotomboka nde akimi alongwe kolongwa bisika na Thessalonike alongwe na Bere ekokoma na kati na mboka oyo Athene ekokutana bato batelemi bazali kodiskite na aréopage ezalaki esika oyo ezalaki rassemblement likolo na ngomba bato bandaki koya kolanda boyebi na esika wana lokola lelo tozokomona ba parlementaire debout bapona bisika ya kobanda koéchanger kolobana bongo na bongo aréopage ezalaki bololenge yango nde Paul ayekuta bazali kodiskite makambo nyonso ya boyebi ya sagesse meloko ekamusaki ye amoni ete na mboka mobimba etondaki na bikeko, mboka mobimba etondaki na bonzambe ya lolenge wana nde ayebisaki na bandeko na biso na Athene alobi tala ekoti ngai na mboka na bino namoni ete bozali extrêmement religieux, bozali sika bato ya Nzambe bongo kasi eloko ekamusi ngai na koti esika moko balobi à un Dieu inconnu, c'est-à-dire gloire to louange à un Dieu inconnu. Nde bisika malakuma Paul mabandeli na Athènes à un Dieu inconnu. Na Nzambe oyo ayebani te. Lolenge moko na nkolo Yesu na mkanda wa maja ayebisaki bandeko na biso ba oyo bandeko diskite na ye bona boya lobitala bino ba neli kuna ba Samaria bozeli korespondre oyo bino boyebi te, mais biso bayuda tozali kobonda oyo toyebi. Nde moko na bandeko nyonso basamaritain bazalaki oyo baathénien bazalaki kobondela Nzambe, mais banzambe na ndenge na bango, bukoko na bango, kobondela banzete, kobondela banyama, kokumisa bongo na bongo makambo na molili. Nde a un Dieu inconnu ye mwana muyuda ekolakisa bango sika Nzambe wana bango babande koyeba yete abete Nzambe walola o akeli likolo akeli nse mokili na lola ye Nzambe na kati na ye tozali na bomoi, na kati na Nzambe wana tozali na mpema, tozali na mouvement, tozali koningana, tozali kopema, tozali kotambola mpona koyeba ete Nzambe wana azali. Nous sommes des êtres humains parce que ye Nzambe azali être vivant o azana sukate na mwana siko alobi que je suis nazali, c'est-à-dire bon mon existence o azana sukate.
Alors na nzambe wana abwele nzambe okumisa na kati na ntempelo te, abwele nzambe okende kuluka na kati na biyanga na elobinene te, na ndako na yo nzambe wana azali. C'est quoi c'est écrit, Dieu n'est pas loin. Na biro na mosala nzambe wana azali. Na esika ozali koteka kuna na zando nzambe wana azali. Ozali na kwe ya boye okotonga basapatu nzambe wana azali. Bisika nyonso ozali, Dieu n'est pas loin. Azali mosika na yo te, parce que ozali kopema na mpema na ye. Ozali koloba na bomo ya tie kati na yo na maloba na ye. Ndio ozali kolobela. Ozali kotambola na lolendo parce que nzambe na bomo wana abatele ke ozala. Mukola koloba ete esili muto akangola kozala te. Alors nisika nyonso ozali kobanga ye. Ozali kobanga nzambe wana. Ozali kotosa mibeko na ye. Kulinga nzambe wana likangikola makambo maso. Kulinga muninga na yo. Lokola omilingi. Na bongo nde tokokota na kati na bomoto na solo ya kobenga bato na nzambe, bana na nzambe, baponami na kati na nzela wana. Lelo oyo nzambe na bomoy alingi na ekolo oyo pamba te na kati na Afrika mobimba bisika biso lekile kiko sakola sango malamu. Je n'ai jamais rencontré un pays où le peuple cherche Dieu comme dans la République démocratique du Congo. Au Congo, tout le monde est debout. Chaque avenue, il y a quelque part où les gens prient Dieu. Ça dit, nous sommes extrêmement religieux. Mais, Nzambe wana oyo, bino boyebite, Nzambe wa conversion, Nzambe wa kubongo sabatu mitema, Jésus Christ. Bible est le but. Si quelqu'un est en Jésus-Christ, il est devenu une nouvelle créature. 2 Corinthiens 5, 17. En Christ, nous sommes de nouvelles créatures. Mboka Congo et Mboka ba Christo, considérés comme ça, majorité sont des chrétiens. Est-ce que les chrétiens, eux, tous allez kotambola na ndenge Christ alingi? Vous allez kosala ndenge Christ asengi? Le christianisme est une doctrine basée sur l'amour du prochain et la crainte de Dieu. Avez-vous l'amour du prochain? Mon Christ, olingi de konayo muninga na yo, même muninga na yo oyo azali de konayo kati na nkolo muninga, bokomi nzoto moko kati na Jésus Christ. Tina rebela Matthieu 23 ete bokobenga mabandeko, vous êtes tous frères, bokobenga mabandeko. Ndeko frère elingi koloba nini, sœur elingi koloba nini. Na ba français frère azali tata, mwana oyo botami na tata moko mama moko ndeko na yo. Sœur ndeko na ya mwasi, frère ndeko ya mobali ya tata moko mama moko. Lelo koloba biete nous sommes des frères. Il koloba ete des frères et sœurs kati na nkolo, il n'y a pas le tribalisme. Il n'y a pas le régionalisme dans le Seigneur. Il n'y a pas le racisme dans le Seigneur. Pambate, tozali komela kopo ya elambo moko. Tozali kolia nzoto na Yesu Kristo, kokabola kopo moko ya makila ya nkolo Yesu. C'est ce qui nous unit. Mulio musanto azali kosenzela, mulio musanto akabisika biso te. Mangomba ataye mazali 1000, combien d'églises na monde? Mulio musanto azala kalikolo na batu banso te. Mulio musanto azala kalikolo na bao bandimeli Yesu. Mulio musanto atinda mpona bao bandimeli Yesu. C'est pourquoi mukolo ma Pentecôte, mulio musanto akitaki, uliake ne kukita likolo na tempelo ya Salomon na Jerusalem. Akeiko kita na esika muke oyo bayekoli babatamaki. Bayekoli na Yesu. Nde mulimu santo kita likolo na bango. Mais mulimu santo wana apesa meli na batu banso pwete bandimela siko ndimeli Yesu. Nde mulimu santo akoya epai na yo. Sali baponi ekolo te, aponi l'oposo te, atie à la disposition à quiconque croit. C'est celui qui recevra le Saint-Esprit. Celui qui a faim, c'est celui qui cherche à manger. Biloko bitiami,
mpona bato baza na nzala bokende kolia soki okotama mpe na kovandi na koyembaka biloko biye nzala esili oliaka te okoza tuli mutu ya nzala mikolo nyonso. Molimo Mosantu kombo na nkolo Yesu etiami bongo mpona banso po ete tondimela ye tozwa Molimo Mosantu. Nkolo na bosenga ya bato babongoli mitema soki musumuki moko akobongola motema ezali esengo monene na bokonzi bwa Nzambe, ekozala nkembo monene na bokonzi bwa Nzambe. Ndenge lelo oyo nkolo na bomoi azali koyebisa na kati ya mukanda moye tozali kotanga lelo mpona kotala lolenge kani monde oyo mokosambisama. Il y a un jour nyonso mutu sala sepela Nzambe na bomoi atieli mukolo moko oyo kosamba. Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, annonce maintenant à tous les hommes en tout lieu qu'ils aient à se repentir. Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, annonce maintenant à tous les hommes en tout lieu qu'ils aient à se repentir. Parce qu'il a fixé un jour où il jugera le monde selon la justice par l'homme qu'il a désigné, c'est dont il a donné à tous une preuve certaine, le ressuscitant des morts, que vous connaissez très bien, c'est Jésus-Christ. Nkolo na bomoi atala kabuzinga na batote. Kolo ya mbomoi atanga katango ya bozoba te. Olobita nzaki mwana muke, olobaki lokola mwana muke, tango komi mokolo, okoloba lokola mokolo. Lelo 60 ans tozaba na mikete. 60 ans tokoli. 60 ans tokomi na bakoko. 60 ans ekomi muma ya kovanda koyebisa na baye bazali kokola mbana mike kolakisa bango ndakisa lolenge ya kotambola lolenge ya kozalela lolenge ya kobatela bomengo na mboka kobatela denier public kobatela trésor kobatela richesse ya mboka. Mais exemple wana kuuta na biso bato tokokisi 60 ans otozali kobana kati na moi na lelo. Kolo na mwa na bosenga na bato kobongwana. Kolo na mwa na bosenga na kukufa ya bato kubunga ya bato te, mais bato bongola motema. Nde yango wana ndeko na biso Ezekiel na kati na mukanda mwa Ezekiel chapitre 18 verset 31 à 32. Ezekiel au Bible était: rejetez loin de vous toutes les transgressions par lesquelles vous avez péché. Faites-vous un cœur nouveau et un esprit nouveau. Pourquoi mourriez-vous, maison d'Israël? Pourquoi mourriez-vous, peuple congolais? Car je ne désire pas la mort de celui qui meurt, dit le Seigneur éternel. Convertissez-vous donc et vivez. Se convertir, nde yango babengi changement ya mentalité. Changement ya mentalité ekoya na koyekola mukanda mingi te. Changement ya mentalité eyaka na diplôme ya université te. Changement ya mentalité eya kotanga te ndio tozokotanga changement de mentalité. Toyemba zemo changement de mentalité. Changement de mentalité ezali koboya mabe kosala malamu. Donc, être transformé, au changer, au l'onanzela mabe, au temananzela malam, au sala malam, dès que tu commences à faire le bien, il y a en toi le changement de mentalité. On dit, mais kolo Yesu, aux ulibati, si au bon wani, au comme kalamu yasika. Il est censé que bao bandimeli Yesu, débat, parce qu'il cause un changement de mentalité. Mais ba tuna kuta yote yo mo Christ kaka yo wana ndio zali konyokola kaka yo wana ndio zali kobeta kaka yo ndio wana ndio zali koyiba ndaka yo wana ndio zali konyokola mboka konyokola bandeko nayo konyokola baninga nayo. Mais vous êtes chrétien oyebili koyela yo nde yango oyo tukoshitana na makata mukolo malelo. Il y a un jugement sévère
nakati na verset 31 30 à 31 jugement ezali koya nzambe atie mokolo moko apesi yo mikolo tuku libwa na libwa na minute tuku libwa na libwa seconde tuku libwa na libwa miya ye ezali moko oyo etikala na mokolo moko wana ya ye nde makambo manso makosila lolendo ekosila domination ekosila komela ekosila kindumba ekosila muyibi ekosila biso bikosila na mokolo moko nzambe atie jugement na ye ekozala na mokolo moko bato banso na se na moi bakosambisama bagrande puissance bakosambisama banation minene mike mpe bakosambisama bazwi bakosambisama babola bakosambisama ngonga ezali na yo mokristo ngonga ezali na yo mwana ya Congo démocratique bisika nyonso losambo ezali mpona koforme bato mabe te losambo yana te ete bato babongwana bakoma bato na sika soki banso bokotambola na mobango mwa nzambe tokotambola na bolingo ya moninga tokozonga na nzela malamu bileli bikozala te. Dans un pays comme celui-ci où il y a tout, rien ne manque. Eloko moko ezangi ezali te mai mazali mopo makimia mozali bilei bizali bisika biso misala mizali mais tofongola se nzela po ete tolingana moko na moko azwa ce qu'il mérite. Bokonzi bwa nzambe banso bakosamba bayebazaka na sambo bakosamba na eklesia bokosamba. Est-ce que okotaka na eklesia olingi lingomba ona motema moko olingi bandeko na yo bayebaza ba groupe ya masanga na kati na lingomba yo mote olingi baninga na batei mosakoli olingi baninga na basakoli jema ekozala pona banso mutu na mutu de ce qu'il a rendu et tout ce qu'il est en train de rendre sur la terre. Ndenge tokaki quand même na kati na message monene ya mokonzi ya mboka Congo alobi ete je ne désire pas la mort de ceux qui meurent. Je veux j'aime qu'ils se convertissent, qu'ils changent. Qu'ils changent. Yesu asengi bino pour se convertir. Message ye botu bongwana. Kubongola motema eleki manso. Kubengama mo Kristo eleki manso soko komi ekela mo ya sika mo Kristo ya kombote. Wana koza extrêmement religieux. Osambela kana ndenge na yo. Osaka na ndenge na yo me olingi batu te olingi baninga te c'est rien liboso na nzambe na bomoi olingi mboka na yo te c'est rien liboso na nzambe na bomoi bo Kristo wana ya fantaisie ya kobenga ma chrétien et pourtant tu es crétin. Il y a la différence entre chrétien et crétin. Crétin c'est un margoulin, chrétien c'est un homme converti dans le Seigneur Jésus. Ndewe wana nzambe wana toyebite mingi bayebite batanga komaka Yesu me batambola kana ndenge Yesu alingite. Yesu atikeli biso mubeko monene linga bolingana, aimez-vous les uns les autres. Mukolonie du peuple congolais tokolingana, mukolonie tokoyambana, et pourtant c'est bana nation moko. De l'est à l'ouest, au longue est, au Kenya ouest, vous n'avez pas nabino. Au longue la nord, au Kenya sud, vous n'avez pas nabino. Mon Christ azalakana, sika na yete, mon Christ azali, mutumoko, ou azali un corps international. Mon Christ n'a pas la race, mon Christ n'a pas de tribu, mon Christ azakana na bato ya, asepelakana maoko lekate. Azali pona batu baso Yesu alobi natindi bino lokola moi pona kongengela baza kati na molili. Donc nous sommes pour ceux qui sont dehors de l'église Yesu te tongengela bango. Nous sommes pour ceux qui sont dans l'église tolingana na bango po ete tozala ndeko mutu moko. Lelo mingi bakanisa ete po bonde la nzambe kaka na ndako nzambe lelo mingi bakenda congé banda confinement bandi mingi bakoti congé akoti congé mabondeli abia
babongolo pese moni pasi nakona la kata pongi mingi babonda so bandako te mingi bayebi susu nkolo te ni kobeta mupanga pamba na komela mai kolia yebi lisusu te lelo bokoti na mukili bana basantu bana bilaka bokoti na mukili bokona bokoti na via ba telefone kotala ka bebani ba image ba photo e batikali bolumbu makamonde na ndenge sikebini bokoti ngaya muta Facebook olala ka pongi to koma plus que ndoki mwana bilaka mwana musantu mu Kristo olala ka te telefone na mutu ya na yo olongola sonnerie pour ba ka te bana ko tabu olalite na sena dra ozabe ko tanga makamo na telefone ozabe ko komela ka batu ba message tu as 1000 ceux qui ba client ceux qui ba ngara ba camarade ceux qui ba na mingi tibo sali mabala na telefone mobali oyebi yete soko etenya mutu monaki oza komona kuna na moni wana frai longi mala wewe mwi mala sekile lelo telefone epengisi bino telefone ezali mabete misage ya telefone elongoli bino na nzela na nkolo et pourtant la carte de téléphone bible ezali na ba téléphone na bino bible ezali mais on vous trouve surtout basé na biloko ya pamba ole fond la ta téléphone na yo fond la bible ezali na téléphone na yo otanga liloba na nzambe nzambe na bomoy alongo alengeli mukolo ya jugement mikolo bakosambisama bana mike bakosambisama batata bakosambisama bamama bakosambisama moko na moko na onini azali kosala na mokili mwase ezeko appartenir na biso tezeli ya nzambe toye lokola batouriste bapassager kota la grandeur ya nzambe na biso ya keli na mokili ete tokumisa ye na solo to adore na molimo mpe na solo lokola nkolo yezu ayebisaki mwasi musamaria alobi ete tala Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent en esprit en vérité. Nzamba azali musuni te, nzamba azali kolo tata libundu te, azali mfuma libundu te, nzambe na bomoy azali le créateur. Kolo yezu ndenge tolobaki na mikolo milikaki azali yaya te. Boza ko inferiorize yaya yesu te. Kolo Seigneur Bwana wetu, Bwana wangu si kaka wangu ni Bwana. Kolo azali roi de roi, azali yaya te. Bol kamutu na motu ko bongo na nzela na ye. Ozamo Kristo shenete na kingo na yo, bage na loboko na yo, midai ndenge na ndengo lati ya musalani. Dande loge okoti na ndaka banganga, okoti bandako ya ba oyo nyonso basoloka kutende kuluka maji ya libanda ya kati bongo na bongo. Yesu nzambe na bomoy alingi nzambe mususu pembeni na yete. Asingiye moko azala Dieu jaloux akuta na nzungu te na butoza kosola na nzungu na moyo otemi haleluya nzambe ya Yesu menzungu wana na ndako nayo sheni wana olati na kingo nayo ezali ko beloko nini tala pentacle wana ezali pa nayo ezali ya nini bilatela bisalela tina kolata bopengizela bilatela bileki babilamba mikuse basi bakomi zongi na kolata ba pantalon o epesamelite Deutéronome 22:5 Deutéronome chapitre 22 verset 5 mwasi apikolata elamba ya mobali te lokola mobali kolata elamba ya mwasi te c'est une abomination. Lelo totambola na balabala ngai mobali na lata liputa yo mwasi na ngai olati pantalon mais komisika inverse makambo nyonso tie mutu na zema kolonikolo ya bato lelo bilatela mabe bitane ni ba coiffure mabe bobibisi image nyonso ata bolobi ete nzambe atalaka nzoto te nzambe atalaka nde motema bon oyo yo lati libanda euti wapi nyonso utaka na motema lata ba mesh euti na motema lata basuki ya banyama bibembe na ende utika na motema nde tindio somba biloko wana biloko ndenge na ndenge ya mabe kolo alengi conversion kobongola motema soko kobongola motema changement koya soko to bongola motema kongwe kobonga
kobongola motema elingi koloba olongwa na mabe mpona koya na nzela ya tout droit, nzela ya malamu, nzela oyo Nzambe alingi. Kozala moto na sika jugement ezali esambiselo ezali mpona banso nde ndeko na biso Paul asepelaki te mpona kobala ete bandeko na Atene nyonso baki bareligieux aregrete komalaki balobaka Nzambe na monoko me bayebi ye na bosolo te, batambolaka ndenge Nzambe alingi te. 80 millions de Congolais, majorité ba chrétien. Est-ce que ya kobongola motema tobongoli motema tala kombo na yo bapesaki yo Antoine, Ambroise, Joseph, Nani, André, makambo ebele bakomi tozoa nini ekobongola yo ndako Nzambe te, liloba na Nzambe tango kosalela yango okotosa yango obangi Nzambe na yo olingi moninga na yo bokonzi bwa Nzambe bozali pembeni na yo. Voilà maloba na bokuse na mokolo malelo ndeko wa biso Thomas Paul na Athènes makina raopage mpona kochanger discours ya Athènes ezalaki bakende koyoka baphilosophe Aristote banani Socrate bayoka badiscours na bango, mais Paul a mené un discours nouveau koyebisa bato ete Nzambe wana oyo bikeko bino botelemisi biso bokumisaka yango boye na boye bikeko bobele soko osali monima te. Jalousie ezali idolâtrie, sorcellerie na motema na ezali ekeko, la haine contre les autres ezali ekeko ya keko kukutia koleka bikeko nyonso. Tant ozali jaloux, ozali moto oyo méchant olingi baninga te, mais ozali déjà na ekeko na kati na yo makanisi mabe ese ya kobebisa yango wana kimia na nkolo Yesu na mokolo malelo eza na bino bozongela makomi wana botala tala ebele na bakristo na mboka oyo soki banso kotambola na nzela kobanga Nzambe bokomana mutu moko na boloko te, bokomana mutu moko na kokoso te, mutu moko akufa nzala te po ete moke ozali na yango kokanisa babola na ndenge ya sembo. Tika ete sabato ya mokolo malelo lokola ezali ebandeli ya sanza ya juillet tokolo na bo alobi ete kosambisama ekozala omibongisi na ra nyonso ozali paster omibongisi moteyi omibongisi diakle diaconese mpate na Yesu bongo na bongo kuna bakonzi moko na moko ayeba nkolo amikitisa amibongisi mpo ete jugement asuka ezali bongo ebwa seko bozali kufa ya seko mpe ezali kimia esengo ya nkolo Yesu ekamba bino bisika nyonso bozali nde tomonani na mokono mwa Nzambe na kati na mikolo ya lisusu po ete nkolo apesi miso na ye ete muke totatalaka nkombo na ye libaya biso boboto na nkolo ekanga bino basi. Yanane bambaya, yanane chutono shomwana Nzambe. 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 Yanane bambai ba Yesu, yanane chutono shomwana Nzambe. Yanane bambaya, yanane chutono shomwana Nzambe. Yanane banba Nzambe, yanane chutono shomwana Nzambe. Yanane bambaya, yanane chutono shomwana Nzambe. Bambai ba Yesu, yanambura Nzambe, yanane
chutonosho mwana njambe Iyanane bambaya Iyanane chutonosho mwana njambe Rambenga wiyana mbura njambe Iyanane chutonosho mwana njambe Iyanane bambaya Iyanane chutonosho mwana njambe Iyanane bambai ba moto Iyanane chutonosho mwana njambe Iyanane bambaya Iyanane chutonosho mwana njambe Bakima siona Twendana bakima umbura njambe Iyanane bambaya Iyanane chutonosho mwana njambe Bakima Iyanane Chatonosho nane mwana njambe